esengo mingi kozala bino bansombaye bozuba kwa mama kolanda manaka ya etando 50 manaka na biso timola bo bati manaka moye tolekaka bonko timola makamo maike awa okati ya ekolo molelo tozali moko ya bailisanga MLC pesa mwana mboka René Bonganga ze bongo moko ya bai ekolo Congo démocratique ba kolandela bongo mambi matali politique ya ekolo kasokati elisanga MLC ya mboka Jean-Pierre Bemba Gombo mboka mbote. Bote mama mopanzi sango, bote pe na ba technicien, bote pe na ba tonyoso ba mesani kolanda émission na biso. Na tonjo botondi ya kondima mbela na biso ya etando 50 kasi boye na yo awa etando ezali bongo po ya maye bailisanga CDR baseki bongo koloba omambi matali mbilinga to pe bozangi boyokani mosi bongo ko jwa mokati elisanga MLC topé lisanga CDR mwemoleka maki bongo kati bulo seni ongambo ya Sud Bangi batali chete bayi CDR basila ki bongo kopesa misolo ongambo ya bayi bulo seni pambate baleka bongo bimesa moko ya bango kasi basi bongo penza kokoisa bayi nyon sacré sika moye toko yebati nini oyo lisanga CDR ekoleka bongo kozanga koyoka no kati ba masanga politique bayike bibisi bongo ko jwa mokati ya Sud Bangi. Merci beaucoup maman mopanzi sango. Ezali malamu lokola opesi ngai pe maloba parce que nalandaki ndeko na ngai oyo alekaki awa Jeudi Bonganga abukaki lokuta mingi na maimaso mazali koleka na province ya biso na ye na Sud Bangi. Merci beaucoup mama mopanzi sango. Nini ezali koleka na Sud Bangi mikolo mileki seni ya Sud Bangi esalaki concours pour ya recrutement ya bateau bakwe ko sala musala na seni bongo makambo maleki bo esengisami te tomoni mbilinga kaka biso moko MLCT na ba parti politique nyonso na yebi ke ozali mopanzi sango ozali na belili ya parti nyonso etambolaki ezala parti au pouvoir IDPS ezala AFDC ezala CCI ya Mende ezala PPRD ya Joseph Kabila. Bref, Lamuka, Union Sacrée, FCC et Marchaki na Sud Bangi. Pona nini ba Marchaki? Batali na recrutement wana ezui kaka bato parti politique moko. Parti politique wana CDR ya Kulutu na ngai Jalu Sebusa. Totally bon. Parti politique oui mais parti politique peut aller représenter na ba territoire nyos. Mais parti politique o bazui na test wana kako ya secteur ya ye ya ndolo liboko. Ya wonde motali sete Jean Sebusa pesa ki misolo na bilo seni na ndolo liboko kaka. Bato nyonso bazui test wana po ba diriger seni ya Sud Bangi. Bato parti politique moko mais kaka ya secteur ya Kurutu na ngai Jalu Sebusa ya village na ye tomituni mutuna o test nguyu bato andolo liboko baleki bato territoire nyonso Sud Bangi na mayele territoire ya ngai ya Kungu bakpe bazvite do bazali mayele te territoire ya Libenge bakpe bazvite baza mayele te ville ya Zongo bakpe baza mayele te territoire ya Gemina bakpe baza mayele te ville ya Gemina bakpe baza mayele te kaka territoire ya Bujala pe territoire ya Bujala nyonso te kaka secteur moko oyo ezali secteur ya Kurutu na ngai Jalu Sebusa pe précisément na village na ye kaka bato bazwi nde ba parti politique etalami elobi likambo oyo biso tomoni clarté ndenge constitution epesi droit na bato nyonso ke soki omoni likambo te o manifester ba parti politique nyonso basangani basali marche contre seni contre Kurutu na ngai te contre pe parti CDRT basalaki marche na bango contre seni po likambo eleki wana bamoni yango clarté mais na kamoi kaka ndenge tolandi na émission na yo parti CDR comme porte-parole ya seni parti ya Kurutu na ngai Jalu Sebusa comme porte-parole ya seni et comme kotalisa maïsena lobité pambate CDR lobité bino ba lisanga MLC botalisi te lisanga CDR et ki bongo kopesa misolo na bilo seni po ete baleka bongo ko tia moko ya bango to tanga ikomba mutu te bango moko mami bimisi
totanga ikombo ya mutu te marche wana bakende kotika memo na seni bon ebandi boni bayebi na bango likambo te bakoki kutu kozala nde na biso na marche baloba ke badalisi ete babendele mozalaki kaka ya palati moko oza na baimage ya nyonso ozali mpe na bamemo oyo bato basinyaki oza na yango wana soki ezalaki ozali mutu na bango te okoki kolekisa mpe bandeko bamona yango omoni nayebisi yo oyo ezali tele 50 na gembi na partout bazali kolanda biso parti politique nyonso etambuli memo ezali signé na IDPS na MLC na INC na AFDC kasi poni babendele ezalaki kaka ya bapalati mibale na moni tia ba image nga na tindelio tia bato bamona ezali lokuta yango na yebisaki bango ke baponi kaka ba milita po biso so tokena manifestation tolinga ba identité na biso tokende na ba drapeau na biso yango na bazwika ba photo ya bato na biso babandi kotambusa ngo mais ezali lokuta oyoki ezali lokuta oninga tuna ke pona nini bobele bango pona nini bazali ko répondre na place ya seni pona nini bazali ko lala pongi te soki bayebi likambo te sika pona nini bazali ko pesa makaniso bango to pe batalisi to pe batomboli penza lolaka po ya bilo ya seni banani batomboli lolaka po ya bilo ya seni ceder yo le biete ceder ba kolobela na esika ya bilo ya seni voilà mutuna wana nga mutuna ndeko wana ke batangi bino te basolo bandela seni bino bokomi porte parole ya seni banda mukolo nini pona nini bolingi bandeko te ba réclamer ezali droit na bango parce que seni ezali indépendante ezana couleur politique te mais bino lelo ezali kolakisa mo misapi bolobi ete palati ya ceder bazwaki misolo bapesi na bilo ya seni na lobi boye c'est clair mama na province mobimba ezala bato mayele kaka village moko secteur moko bato combien batalisaki elongi mapona miango bato bazalaki ebele mais oyo bazwi 8 bato ya secteur moko ya kulutu na ngai bato ya village moko na kulutu na ngai yango ya bango kilasi batanga eleki ba territoire nyonso bazali mayele pamba te balobi ete Jean-Lucien Mbusa azalaki moto oyo penza asimbaki lisanga MLC pamba te azalaki na ba stratégie loka ba lopoto balobaka na lolenge ya bosalele bobongoli lolenge kani lisanga MLC ko kibongo penza ko kende se liboso ezali boso to lokuta ah bon okopesa ngai mwa minute ebele na batu nyonso batika parti na biso MLC oto longola ko longola o balobaka bakenda badelice sanga pesa ngai maloba kokata ngai te otuni ngai po ye azali nganga mayele lokola kende MLC bona boy ndenge ba pesa ki o mayele mais na yebisa ok ye to longola ko longola ba radia te naye ati yango epa na bino boko ko kapenza ko tambusa lisanga ta monete atamba ye moko lokola ngai na loba mama tikanga na loba o baloba na lopoto to radia ye ko radie soki balongoli mwana na classe elingi koloba boni akozonga lisu na kelasi wana te akozonga te pona nini po ete bazali lisu na bosenga na ye te asali mbeba nini Jean-Lucien Mbusa azalaki asimbaki makambo maike po ya botambwisi lisanga azali kulutu na ngai na ko etale ba faiblesse nyonso awa te mais bato bayebake kulutu na ngai Jean-Lucien Mbusa na MLC tolongola ye tolobi oyo tokoko bomba mbuma oyo te mais moi na lobi tata soka azosala mabe faut ko talisa mabe ya tata boni bino batata bolobi ete ko loba mabe ya mwana te tokoloba to biso omoni bato nyonso bakenda ba respecta ka MLC omoni sika oyo Busa bazali na mayele koleka pesa nga maloba bato nyonso bakenda na MLC tozalaka fier na bango bisika nyonso bakendaka po ba respecta ka sika bauti ba respecta ka bemba ba respecta ka parti politique ya MLC sika bazali po moni parti oyo ya prophète politique Jean-Pierre Bemba soki ozawana bato mususu baozela yo nako otanga bakombo te soki ka olongi na MLC kesika mususu bazio pas ministre po yeba ke MLC ezali ni bonne école il faut yeba yango mende bato nyonso wana bapesaka MLC botosi mingi bapesaka Bemba respect mingi mais obele ye otolongola ye to radia ye ko radie na parti boni ya kozalaba MLC banda 2006 na Équateur d'abord tout temps na Congo te pour MLC ezali parti moko national banda 2006 tilelo parti o eleki MLC na kozwa député kuna ezali te bango PCD bandimaki yango nini salete bo bandimaki yango nini we salete te bolongo la Jean-Lucien Mbusa okati lisanga MLC tanga mayele mabeyo tozo le boyoti
na mayele mabe oyo mutema munene ya kulutu na ngai ozomona autaki avako me pa na biso autaki pa notable na biso notable munene vundwa oyebi asimbaka na loboko memaka ye pa ya maréchal azalaka na bureau ya maréchal ayebani ti lelo basorana kulutu na ngai na vundwa wete vundwa obe mabe toyambi ye nazali moto oyo parmi bato ba recruta ye na MLC ngai na kulutu na ngai kombo na Didier Mbwes azo sala na DG yawo tango bemba uta kuna yawa toke komona ye tolobi kulutu yaka ndeko azoya tosangana tosala musala tosoli pe na bemba ndimi boya na ye tozuye tango ba nommé ebwake ministre sport bemba lobi botia ye wana asaisa moninga na ye kobima ya mutu nyonso yango wana ayei akei na ba élection na kombo ya MLC azwi ba voix na ba élection ya 2011 faut boye ba différence na élection ya 2011 akei na kombo ya MLC azwaki 60 000 voix akei na kombo ya MLC to pas aki moko ya bailisanga MLC limbola baimboka mwana non soki akei na kombo ya MLC c'est dire azalaki moyi MLC po batia na liste il faut ça na mutu ya MLC kasi azalaki okati ya lisanga MLC azalaki okati ya lisanga MLC tango akei abimaki na 60 000 voix na ba élection ya 2011 azali kolanda ngai bongo tango atiki MLC akeli susu kuna koluka voix na kombo ya PPRD na kombo ya FCC na kombo ya Kabila bimayi na combien 2500 tala ekaro wana tango azali na MLC bavotaki na 60 000 voix mais tango akei na kombo ya Kabila bavote na 2500 voix ozomona bokeseni balingaki ye wapi na esika azali na Kabila ou esika azali na Bemba sikazali tika bolobi ete apesi misolo kozwa pe wana tokoko kundola makamusu te po azali kulutu tango abimi député akomi ministre azwi mwana na ye aboti atie ne sika na ye azalaki pe li comme sénateur azwi peleki na ye mususu atie ye makambo tozolobo ezalaka makambo parti politique mususu te bato pe ya ceder ya parti na ye neti ya territoire na nga akungu bazosepela nango te po balobi tango azwaki bibonga ya Sénat ya député kaka na famille na ye ekomi pe makambo ya seni kaka famille na ye okati ya libota ye olobi boni ezali mabe ya bokabi bibongo okati ya libota ye pamba te parti politique ezalaka ya libota te mandat soki bavote yo député ezali mandat ya parti politique ezali ya libota na yo te bino bolingaki nde azwa moka baelisanga atia ne bonga na esika ya bana na ye pe ya molonga ni waye tala bokeseni ndenge ezali omoni ye pa na biso na MLC soko tali kaka configuration ya parti parce que tozoluka un jour to diriger mboka esprit wana osala eloko moko boye bato mosusu babetelaka yo maboko bongo tango résultat ebimi okabola yango na bana na yo likambo tozoboya kino sika elisanga MLC ekoluka ekamba mboka bokambaka ekolo soki na okobosana te tozwana no pouvoir te mais mwana mboka ja perdre bonga we simba ki penza ekolo voilà nazoya koluka te boluka lisusu bokamba ekolo nini obo bengana Jean Lucien Mbusa na kati ya sanga MLC na mayele mabe wana mopelengeni ya bopesi bibonga na mwana boti na mayele oyo parmi aussi makamususu mandat ezali mandat ya parti politique ezali mandat ya famille te oyebi mandat ezali mandat ya parti politique ezali ya famille eloko liboso ya mwana bino moto mayele o akoki penza kokitana na bibonga yeso kitoko koloba bongo biso ngambo ya kopalisango mama MLC ezali pépinière pamba te MLC ezali pépinière madame tikanga na loba soki bato bakende ebele MLC kufati oyebi Bemba aza na prison 10 ans tokenda ba élection ça y est ça Bemba awo tozo ba député ebele na 2018 awa toza pe na ba député ebele ba député ya ndeko na ngai wana bazata un tiers ba député ya biso ya MLC te oyebi yango pe ndeko wana ozalaki na ya wandimaki na émission na banda ebandeli ti suka ke MLC ezali parti ya munene bo tokowela nango nini tolingi na injustice te tolingi seni ezala réellement indépendante
mikolo nyonso na ba plateau na kombo ya mwana mboka Bemba, mikolo nyonso na plateau na kombo ya MLC. MLC esali nini? MLC ezali kaka parti comme parti nyonso oyo esangani mpona kodenonse moyibi oyo tobandi komona. Po balobi soki omoni ndoki osala nini obelela tobeleni tozali kowelela eloko te. Problème ezali kaka ke seni wana eza mayele mabe. Seni o Jean Lucien Mbusa pesa ki misolo po ete batia bato ya bango to seni ya Sidu Bangi to komi na niveau na teke ba pesa misolo to lobi ndeke bango ba fanda nye batika biso na seni bazali porte parole seni te biso tozo marché de seni ala tsa biso pona nini kaka libota moko kaka secteur moko kaka territoire moko bazali mayele koleka ba territoire nyos territoire oya demena eza mayele te pande ko nanga ya nguya e pa ya kulutu nanga zo makila baza mayele te e pa nanga na kum toza mayele te e pa ya kulutu nanga na territoire libenge e pa ya kulutu nanga bobe baza mayele te mayele kaka e pa na ye oui baza mayele mais afanda nye atika seni ayala ksabiso te bato asedere bazalaki mayele te bande kwa za disebusa bazalaki mayele mais ndenge ni na komi ko tema ko finga et puis atiki ba parti politique nyonso oyo sangana ki na MLC pona ko marcher atiki yango kombo kaka ya MLC na monoko kombo kaka ya Bemba na monoko lingo lo baboni ezali pas pe mawa po Jean Sekou azali mwana na biso MLC na CDR ezali une histoire de père et fils azali mwana bana mususu bazali bayaka bamoni Bemba zo kwakela bango so ibokende mais oya ye oyo sikaboyo kanezali te okati ya Bemba Gombo pe Jean Sembusa Bemba azali na problème te mama oyebi bitumba Bemba ezali kaka bino ba ya sende boluka ko tambela bilinga po bobebi tema na papa tango to moni ke ezali droit na biso comme ba parti politique nyonso ke to moni injustice ezali awo il faut tozer la kana Bemba fait sa biso ordre bazali ko tumula Bemba pam Bemba azali na problème te Bemba azali na vision ya Congo mobimba mama oyebi mboka oyo Bemba azali ba politicien comme ba politicien nyonso te Bemba atika mituka atika ba avion atika bandako ateko zwa risque pona ekolo vision ya Bemba ezali pona Sidu Bangi te pona Équateur te pona Congo mobimba Bemba azali moto oyo ke soko ke meme na Afghanistan olobi kombo na ekuna bayebi ye Bemba azali moto oyo ke meme na Alaska olobi kombo na bayebi ye bon akoyeba akuzana na problème na ndeko na pourquoi ezali moto otoboti ata abungi nzela tokoloba kaka bona bo mais makambo tozali koluka ezali nde bosolo emonana kati na makambo etali seni tozali na problème na kulutu na ngai te mais kulutu na ngai nde batu na ye na ye balingi te baloba na seni bon seni bolongi te ekomi nde ya ye bolongi te ba démarche ezala en cours to yende ko dénoncer que batika kombo ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba nye c'est-à-dire batangi kombo ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba batalisi ete soki na kolata yo ezoleka na ba réseaux sociaux somo batalisi ete bino lisanga MLC bolobi ete lisanga CDR ya Jean Lucien Mbusa lokola mesana ko jwa misolo ko pesa baiseni yo ko yebi nda pesa ki misolo na baiseni yango biso to ningi suko to yeba bosolo ezali bosolo bino bolobi Jean Lucien Mbusa ko jwa misolo ya ekolo po bo pesa na baiseni ezobima monoko na yo oyoka yango wapi ngai ezali mopandisango lokola oyoka bongo je pense na valider ka ngengo yokaki talisa baimboka na bosolo pa matemi bolobi ete bozali koloba bosolo okati ya maye kalaka ya bailisanga sede ya kosa seni alakisa biso vérité pona nini kaka libota wana eleki province mobimba na mayele pona nini kaka famille moko wana eleki province mobimba na mayele c'est ça le problème bon ye afanda nye seni et répondre biso ye afanda nye seni asala démenti na oyo tozali koloba bon oyo ye na kati ezali nini azali porte parole ya seni te toyebi awa na chisase zande kadima bon CDR et comme des seni ou bien comme nini c'est ça le problème donc biso tozali na problème te toko senga na ndeko na biso Jean Lucien Mbusa a respecter MLC sika oya utaki bato bayebi grâce na parti wana akoko tinda bana mikete bafingaka ndeko na ye bafingaka MLC te MLC ezali ko finga ete MLC ezali ko luka likamu moko te contre ye mais ezali ko loba o ezali bosolo et puis MLC ezali yango moko te esangai na mangomba nyonso pona koluka eyeba pourquoi kaka famille moko kaka secteur moko bazwi na test wana o ezali problème yango wana
donc tozali na likambo mosusu te ndeko na ngai wana motema monene na ye ebandi lelo te ebandi kala toyebi bien ndeko na biso wana ndenge azalaka makambo ebele ezoloba MLC ezosala boy ezobundisa soki nini ezosala boy biso tozali kuna te posa na biso ezali bosembo emonana tolingi seni ezala transparente bamakambo kilikili wana tozana yango posa te ozomona azali ndeko toyebi azali na bafaiblesse na ye tokoki koetale yango awa te mais biso tozana problème na seni te tokomena kurutu na ngai te mais sauf que kurutu alingi tokanga monoko sedere balingi tobelela te biso tolobi te seni aza ndoki seni aza moyibi tokangi ye seni afandi nye seni afandi nye seni afandi nye lokola soso ebeteli mbula siko ekomi nde parti ya kurutu elobela seni yango mpe bato balobi ke makambo oyo eza solo osomona donc tozana problème moko te na kurutu na ngai tukomena parti na ye mais tozali kolobela ye nde te atika bakongolais baexerce oyo ezali droit na bango soki balobi ke makambo eleki malamu te seni nde ya répondre seni nde ya répondre mais bango lelo bakomi kozwa place ya seni pourquoi donc kurutu wana na yebisi yo azali mayele mabe ndenge na yebisaki yo atrahi vundo awo atrahi bemba atrahi kabila aye mpe aotrahi sisu union sacrée ndongo na kati makambo na bino ya kosala nini pamba te batalisi te bozalaki na ndongo malamu bosalaki makambo nyonso kasi ntango ye atalisi kaka makanisme ye epai bayelisanga seder bino bolobi lokola ke kuna batamayele lokola bakenda MLC ekweya bemba tikala lisusu na bato te sikamwe mpenza tomoni mpenza kufa ya lisanga ya biso ndongo tozali na problème te lobi wana ezali solo depuis 2006 lelo parti oyo elekaka MLC na badepute ebele na Équateur kuna ezali te ye moko mpe ndimaki na miso na yo sikoyo il faut tunake bofandaki nye 2006 eleki bolobi te 2011 eleki bolobi te 2018 eleki bolobi te mais pourquoi kaka ngongo toleki pourquoi il faut bato mituna kasi bolobi ete Jean Lucien Busa bandaka mayele mabe uto mibu oleki nini sika o epesi bino pasi na o Jean Lucien Busa sali pese ni kino sika moyo nano bapesi penza manaka ya suka te po ya baye basi bongo bakombo bimi mama bakombo bimi bakombe bimi nde bozali bongo kobanga bien mo botelese bisanga MLC zali penza sous ne lo côté ayi bisayo likosolo ndongo wana numéro 1 aza territoire ya Jean Sebusa toboya kaite totika ebobele wana numéro 2 abwana wa azali chargé ya recrutement information cousin ya Jean Sebusa même secteur nde basali baje wana bazwi bato na bango soki ozali ke balingi yo azali moto mayele afanda nye mobiliser bato na mbalo yo akende ba élection pe abattre MLC abattre ba parti nyos mayele ya moperengeni wana eza malamu te tunano ya kwesi union sacrée nani Jean Sebusa mato domingi mo na pita akwesi union sacrée akena kingakati bayokani ba présentateur bango candidat wana nde akwesi candidat union sacrée oyoka ite ba député moko bakangai bango na aéroport awo ba député wana likambo ezali okola ki ba Jean Lucien Busa tindaki heureusement vous allez former na tonyo botondi mboka pamba te to kompeza la suka ya manaka na biso oyo bake aza union sacrée liloba na ya suka la moni ete boyoka ni mozali te bino nde bolinge te moi mboka Jean-Pierre Bemba alekisa penza to pe a longola boyoka nyo azali na ngona Jean Lucien Busa zali bino baye bozali penza na se ya Jean-Pierre Bemba nde bokoluka bo moko te okati ya MLC pe lisanga CRD zali bongo mwana okati ya lisanga MLC boluka bo moko pamba te tozali bongo bana ya ekolo moko liloba na ya suka pe to komi na suka mana merci beaucoup ndenge olo yebi ke CDR zali mwana ya MLC bo mwana aza na bokonde na botosi mwana soki alingi to monika ndake ndo yibe eloko to bi te tika to sema be wapi tozoluka ka éducation mwana te tozoluka ka éducation mwana te CDR tolingi makambo mbilinga mbilinga te zalala lokola biso MLC to kaka mbilinga wana yango nda tambwisaki penza lisanga MLC na lolenge longo bani aboni ete mayele leki nde alongwa asala ya ye moko pe tambwisa na lolenge longo bani liloba suka ezali boye MLC ezali et marchaki contre Jean Lucien Busa te ba parti politique et marchaki na Sidou Bangi et marchaki contre Jean Lucien Busa te et marchaki contre CDRT parti na ye ba marchaki contre Seni po ba moni likambo ya mabe
kulutu jalu sebusa na cdr bakanga munoko batika seni et répondre bango baza na place wana te soki bazo répondre bayebi likambo na suki wana matondo mingi soki bayelisanga cdr batomboli lisusu mpenza lolaka ya bango pamba te na bilo ya seni ya sidu bangi ezalaki mpenza na bopesi misolo Jean Mbusa apesaki misolo pamba te baleka bongo kota moko ya bango oyo akoleka bongo mpenza kosala mosala ngambo ya bango kasi soki avandi pi elakisi ete apesaki bongo misolo te wana ezali bongo maloba ya René Bonganga ezali bongo moko ya bakambi ya lisanga lebembiste bakanga munoko soki balobi ya lisanga lebembiste ya mamboka Jean Bemba Gombo soki bango bakomi ba porte-parole seni likambo ezali bavanda pi baloba eloko te moko ya belisanga MLC na yende tosolaki penza mambi matali bozangi boyokani kati ya lisanga CDR o bango babimisa lisanga MLC o ya mboka to pentoma ya kolandela kama mambi matali bombi ya kati ya Congo démocratique Jean Mbusa nde na yende tosolaki bongo o mambi makati ezali bongo penza maye kala kama mokambi ya lisanga CDR staki bongo kotalisa awa na etando 50 nde si bongo penza koloba bosolo kasi kati ya ye bosolo penza motalisa mino lenge elongo banite ngana bino tokuta na bongo mikolo mizali ko ya soko mboka René Bonganga koleka bongo lisusu ko bengisa biso na etando ya 50 butka malamu. Merci.